abengi mwana. Oyebisaka te ozobenga mikolo nyonso mpo oyeba position mpo oyobima mwana. Ngai nabima Yo position yango na obima yo. mwana nga. Frida. Salite mobali lokola yokwami. Frida, ngai ngai nabima na mwana na Yo yo. yo obima mwana nga. Mais si yo obengi ye ndenge obengi ye ndenge nini? Biso tosolola. Okende Mwana yo. Alobi na ngai Eh, nakotika. eh, na wapi? Na wapi? Mpona nini Awa osenga na oyebisa nga Eh te? bon, wapi telefone na ye? Oyo obengi. Ye abengaki yo na telefone nini? Ye abengi yo na telefone nini? Oyebisa Ye nga te mpona abengi yo na nini? telefone nini? Il fallait oyebisa nga omoni oyo. Bitte? Omoni? Nee, geht nicht. Na das Nee, geht nicht. Vergewaltigung. Weißt du, das ist ein, was ist, Okondima ngai Omoni te. Ein gefährlicher Mann. Oluke pa Rambo. Ist ein gefährlicher Mann. Nayebisi yo. Nalobi eh. Mwana alobi Ndoki. na ngai Yo abengi yo na nini? Ye akobenga yo na wana nini? eza lokola kibeka yango ezalaka na mpona okelakisa bana bato nayokaka makambo olingi oza na mwana ya nani José ayebisanga na ndima te. Nani? Nalingi José nalala. ayebisanga na ndima te. Nalingi nalala. Mwana mama Micheli. Nalingi nalala. Yango baloba na tele batanti Rita. Nalingi nalala. Motema mabe. Nalingi Oza nalala. sase kwami. Nalingi Na nalala. regrete. Nalingi nalala. On part, on part.